Ba mama tozalaka soumise. Soumise elobite ke yo oza esclave. Ba mama to bandai ko vivre bien na mabala. So botali ba mabala na biso ya Congo e kufa rapenza te. Mais botala na poto combien de ba divorce. Forcer, ceux qui sont sous-té. On est là qui c'est que CDD, mon tesor, régnait dans le mariage. Pour mon CDD, à ta balobi à travailler, à qui toko collé, à ta CDI, tant que vous avez un CDD, vous avez considéré intérimaire. Mais si vous avez un CDI, à ta que vous avez un maladie, vous avez un salaté, vous avez un CDI, vous avez un contrat. Marraine a tatou, batatou na bangwe konda, marraine a sali chamou nene, epe si bango liboma, marraine a tatou. Mama e, tatou yo, chamou nene. Ba sala sala ba tatou na bangwe konda, ma reine a sali chamou nene, epe si bango liboma. Ma reine a tatou, ma reine a zwa, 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 ah zwa nga bien. Oeza, tolobelavie.com. Boye bibiso, tango toyaka, toye la rabino toujours ba information. Na pe si merci na grande équipe ya tolobelavie. Namoni, Nanou, Diamant Noir, Moussala. Teddy Mola, quoi ça sert? Balobi, boulot toujours. Un grand merci à Papy Leroy, carte illimitée, formule à Souka. Pitou l'en fout, bah, les jeunes millionnaires. Et pourquoi pas des blaisons, moi qui 77. Et pour moi, je suis en train de faire ça. Lik makanaki ya nanga Bosco Mbokoso tata ya mumbele eh angaye zonga la robe na boy zonga na zana robe na boy pardon hein petit nanga Charlie Mwamba voilà Washington grand pays Washington le grand pays Chai Mwamba Chai Tamboué pourquoi pas Joe Luemba gaz na Lyon gaz na Lyon voilà la marraine y est hein? La marraine? Ouais. Bonne santé. Santé qui t'a gagné aux hommes, mon aqua. T'as tout pesé au bocoma qui toque. Chi toque, on a n'a mouquette. Tcha mon nene. Voilà. Mon autre chèvre déjà. La route de Vienne, on a Lyon. Chez Sims, c'est Bisson à Bisson déjà. Bah, toi aussi, ma vendi, on a basé là déjà. La marraine. Ouais. Sans nous même sur les deux, la marraine. En tout cas, yo moye bikaka. La marraine, a zamouta ma solo. Pour balobi, conseil de moutezo, pèse à Bisson kimia. Balobi ba fal nanga na pesi bino ba mbote belé ba mama o ba lula la marraine nga ipe na lula bino ba ebi singa ba mama ya Londres ba mama ya na reine balobi na Allemagne na Bruxelles partout monde entier na ebi ke ba mama bo lula la marraine nga pe na lula bino na niveau mukete et en plus tatou chiza ko bokwa ma na ndenga kitoko donc ba mama na ili bino ma solo lelo ba ma solo o tozo vivre na mboka oyo we o lelo eza ko détruire mitema na biso ba mama tozo souffrir toza li susu à l'est papi gen na biso ba mama toza li susu à l'est na ba mabala ma solo na yena ngo eza ba ma solo oyo ba ndeko basi ba benga kinga balobi la marraine yo lokola ozali ko pandela biso pe sango kote ya biso po balobi li solo côté ya ka ezé loko moko il faut pe nzambe akoka pe ko peso pe inspiration ana pour ce rosa na ngote okoka te na bosanité na nou ba diama balobi moi c'est à mwindu chitoko balobi pa beti tatou na e donc ba mama ba elenga masolo balobi la marraine tozo souffrir na mabala na tuni bango bozo souffrir li solo nini papi gen na biso okomona tango maman a un mariage na ye bande konanga basi tan bazana mabala na bango
libala na yena mobali bakoza la tamso bavanda ki 10 ans 15 ans 20 ans 30 ans ça dépend ya ndenge libala na bango ko memela bango na ngonga wana okomona soki libala na bango esimbite na kati ya couple makambo epesi mobulu soki kaka bakabwani na mobali eke mobali wana kei aluki mwasi na ye tonka mobali akozwa mwasi mwasi wana meminga mwasi wana meminga mbu papi girl na biso mwasi wana komi ko mwasi oyo siko bakabwana na mobali akomo considérer mwasi wana lokwa mbanda na ye et komi mwasi wana kasiye mtabomela nga libalati ye mutazo mobali nanga mais non papi girl basi ebele lelo bakomi ba victime likolo ya makambo mais susu kutu koswana okomona bakutai na nzela bakomo finga ye bakomo bwakela ye bambwakela ndenge ele kinanga moko abengaki nga lobi la mare nazo souffrir na mboka nanga nazo vanda la mare na komi mal à l'aise mwasi wana bakabwana na mobali nanga libale si esila basila na bango mais du fait mwasi wana zwi mobali te la mare ngai na memanga mbo akoma partazo ke nazo panza masini sangwa mabe eh ye mtabomela nga libala te ye mutozo mobali nanga te ba mama o tozo sala na ba mama eza ba fauti ba mama eza berer po mama nanga soki yo zwa ki mobali ko na ndimite ko lingo cha mwasi wana ka yango balobi te mutozo vanda na ba mabala ba mama to bongisaka nga ila marenta ona ovana na prophète ba mama na sala ka tupo mobali nanga bimate na sala ka tupo libala na ngaye koma na point ko kufa temba mama na bundaka po mariage eza bitumba eza te question yo za na libala na yo okoki ko soutenir mobali na yo te okoki ko sala effort po mariage na yo evanda te tango mobali wana ko kabwana na yo tant que yo na no trouver te mobali wana komi mwasi wana oyo mobali wana ko trouver akomi mbanda na yo okomi ko panda sango kasi mobali wana zaki yanga no mama et longi ya mobali oyo kabwani na ye jamais batie kombo na yo hein jamais batie kombo na yo na elongi na ye ba mama eza berere il faut totika berere wana toza ko sala soki yo zuite ye bandenge nini na patience na yo o trouver ndengo ko zo mobali na yo mais enoko tia mal à l'aise na muninga mwasi soki mobali aza na souci ya ki parabana po na yo ozo sala tout po mobali wana bana kosongela yo ce qui moni mobala zwi mo en ero pesi bana pona yo komi komona eh kasit nenga za ko ide bana bo eseke azaka na makanisa zongela nga te papa na za na makanisa ko songela yo te yonde na mutuna yo za ko fabriquer ozo fabriquer makam na mutuna yo pona mutuna yo zo mona kake mobali wana nga ifuna songele ka bongo sala ki effort te popo za la karate poani otiki li bala na yo epanzani mobali wana kei aluki aswi yo lokola okoki ko trouver te mobali wana memi ngambo bande ko nanga basi tozo kende wapi siko na lobi ya la marraine na kati yo te mais na tuna pe siko mo mutuna moko siko yo pona makambu wana e arriva ka penza te na communauté na biso il faut basi basala ni tango za na mobali na il faut sala en tout cas ba mama bande ko nanga basi tango tozala ba mariage na biso toye baka koma ko sala ba fort po ba mariage na biso evandanga na yebi ke ba mariage eza facilité mais il faut to sala ka ba fort tant que effort wana to sali e koki na ngote e simbi na ngote papa kei ake sala vie na ye yo pe kende sala vie na yo soki simbi na ngote bo panza ina bino na ndenga bo pete muto sali vie na ye o bo kimeli pa ya nzambe soki bo moni ezo pesa kaka te boza na choix te muto muto ke ko tambola sali vina ye mais ya ko banda ko kolaka tata batu na nzoto lokola petite na nga wana na province abina nga la marraine na memangambo ba mama ebele baza ko lela lelo ba mema bangambo partout yo zo kende eh kasa botola nga mobali ti abotola mobali na nga mwasi wana no mwasi wana tango mobali na mobali oyo zo lo bake ya yo tango akedai ko drague ye est-ce que mwasi wana yebai ke mobali wana vi na eza boy po mibali tango bazaka libanda bazo loba balobaka na image mususu hein biso basi totoma toujours ka ba victime hein mais après e komi tango libala na yo simbite yo soko koma ko sala mwasi wana bombando komi sa embanda na kata mutu na yo po yo motema na yo ti lelo pensa kana mobali wana mais non. Mais non, il y a un moment où il faut tout changer.
tout le cas changé, ma maman tout le cas changé. Si quoi la Bible, non, on répond, on a la Bible, si quoi. Ba maman, ce qu'il faut pas ça, l'année pour nous, ba battre la pena si quoi, l'ibala naïe, pour l'ibala venezala, c'est-à-dire, nous copina qui en dégoûté. Pour être comme un souma rambouté qui oh, eh, quand t'as un ban à souter. Si qu'il faut, ba maman va ça, l'année pour nous, ba sauvegarder l'ibala. Il y a un an, on monte toujours dans sauter à ba maman, l'année à l'obi, ba maman. Monde ya lelo to komi oyo et komi monde ya satana azali lelo ko lingate ba mariage na biso evana toza ko bunda bitumba moko biso moto toza ko mbuti biso moto toza ko yeba te o ba bengaka ke bitumba ya ndenga spirituel ya ngwana ba mama il faut tokimaka toujours na ba mabondeli tokimaka toujours na ba église pour na sima ya prière ata papa zo ya pa, ata papa zo ke na église te mais tant que yo tcha mabolongo na se olela kana nzambe yeba ke nzamba ko toucher mobali na yo yeba ke nzamba ko kotisa kimia nzamba ko tika te ke bosibo panzani mobali akeyi okuna kei après na sima na yo bandi ko lela te banda ko bunda nanu tango za na kati ya ndako banda ko bunda tango mobali no nanu alongole alliance te banda ko bunda nanu tango mobali no bilamba na ye nanu ezana ba placard banda ko bunda tango mobali na yo vi na ye aliaka kana ndako wana c'est le moment yo bunda kozela te o bunda soki papa si akanga ki ba valise akeyi papa si alongola ki alliance ne moment yo bandi ko bunda te mama na moment wana okota nzambe no doute et comment que nzamba sala raté dans ce on comprend bien au tindi ba mama ba kanga mingi mingi ne na nzambe alors oui tokanga mama kasi na mabondeli parce que biso basi ma bala toza vraiment combati nga ine na zalia so na ebiso ke genege na soko landa la marende ngozo mona nga boete genege na biso na ebiso yo tan na zara na ndaku na zo ali bumu na nga na tiena sena zo lela na zo lela pa ya nzambe se na koki ko banda ko lela journée mobimba pona mariage na nga pour nzambe akota kati na ndaku na nga toujours nga na lo baka nzambe ya ko rendre nga visite rendre visite na mobali na nga rendre visite na donc il faut toujours to lela pour ceux qui toza ko lela na nzambe te ba mama toko resurte na monde alelo après l'air mobale okende yo no komi okoti nganga oyo mabe okende ke pa marabu mabe okende ke pa ba indien mabe osilisi banganga na sima ya banganga oyebi resultat na yo ya mwana okoma bongo tango zo pesaka ba mama conseil parce que mutu mwa benga na Angleterre Dieu merci ziko ba benga na Angleterre na mandi mandombo ba benga na babi yo za na domo yo opesa batu ya côté à ma maman et donc on a aux angles à pied puis aux autres trouvés mon dernier parce que tant aux autres loba bah tu peux pas venir parler bah zoyo car ma maman plaît sur mon bango donc quelqu'un la biso au moins mon pépé ouais zoko est là en appel chapeau dans la main quelqu'un la biso quand elle a zoyé bisayo donc au moins ma cambria à côté à ma maman oyo na colo bango inspiration oyo et outi na nzambe makambo yo ebandanga na zana numukie bandana za mwana mukie omona même na ba école na baninga na ngato zana école primaire omona na opesa baninga na ngaya mikie ba conseil te mususu mususu na récréation ayiba ki omona bi enga na yiba ki mbonga bi te koyiba kate koyiba eza mabe donc na bandango banda bo mwana parce que na koli na famille mokoza famille chrétienne papa na ngaza ki pasteur maman na ngapa za pasteur. Donc dans la famille ya basali na nkolo. Ya ngono moni biloko wana déjà e bana déjà ko kota biso toza bana mikie. Mama na ngai ti na ndenge papa na biso akufa. So na biso ke mama na ngaza na poto wa ti lelo mama na ngaza mobali te. Parce que aloba ke mobali on nzamba pesa inga na vie wana. Depuis papa na biso akufa mama na biso avana bonga koma asale a continue toujours ko sale nzambe na ye. Omoni biloko wana eza neti be exemple moko mama pesa biso. Ozomona yango lelo to komanso okimela mingi na sima ya ba conseil ko sunga pe baninga basi pona ba oyo bazala kati na kobunga baye bapendenge nini ya kofunga mako mutu mwa benga kyo na Grenoble mwana mwa sima benga là je dis j'ai un grand merci na bino tout bata Grenoble oyo bozola na biso ba mama Isère 38 et tout ça le bien ou bien fiston kinkel na Benjamin Ntsumbu hein Benjamin Ntsumbu l'artiste solo à maman moi bien la Grenoble ils arrivent ils font la bise au plein parce que tant sur les gars au boss on a un robot maman ouais bien à Kinga na Grenoble na pas si elle n'a nous bambo tebélé ne connant moi ça bien inga lobby la marraine ingaï awana na ba problème ba problème na ezani ni mobile ya kenda asundo la ban
alobi la marraine si to kabwana na boy na ngate na ndima na séparation naza na nga d'accord na séparation wana mais bana bana akiparani bana te apesa ka bana eloko te abenga kani bana te yango na nga pe naza ko okimela lisusu kote lisusu ya ba papa ndeko na nga mobali awa yo sundoli bana na yo makila na yo osundola bango ni basket osombaka te ni t-shirt atana moment ya sold etali okutu te ba anniversaire kuto bosana po bana wana mwaso na botaki bango bango morote hein abotaki bango na yo me yo sundola bana ndeko na nga mobali ozela un jour mokolo bana na ba okoma ba joueur so ba komi ba joueur nde si quoi partie de cela yo si ko lobi ngai ne papa biologique na ye ngai nde ko lobana so ki bon mekite na kolakela bango non maloba wana mokolo kolakela ne ko zongela kaka yo moko po bana wana na minito baza na posa na yo ata okopusa na pembeni ya ba mama te po kote mususu eza na bande ko misusu ya mibali balobaki la marraine okomona yo za na posa ya ko sunga bana tango bandeko sunga bana ye na makanisi akomika kotala ye mobali akomo zongela nga ezeka neti lisolo na utsholo bawana mibali misupe bakomi kobanga yango moni misusu bazokene bake ya mibimba mengai toujours nazo beta sete na biba papa na nga ata soki oposa na no pembeni ya ndaku na ete zwata ni mewa telephone benga obengi bokutali na yata esika moko zwi ozape na mwasi na yo pour éviter des problèmes ozana mwasi na yo bolongoli mbongo opesi na mama wana po akipe bana po bana baza bana na yo et puis boza la kape na bitidi ya koswa ka bana ba papa na ngai fo bo bengaka okoza la obengi ba yeli yo bana bokutali na bana ombemi pe bana na ndaku na yo ba mama ya ba vacances soko soko mine sika na mama mususu bozwa ka pe bana po bana wana baza bana na yo po bana oyo mama wana kobota baza bandeko ya bana wana yango wana na po wana mare na za ko beta c'est en tout cas bo neglige ka bana te bon néglige à rabana te ba mama binope tango pe osio yebi ke kote oyo libale ezali susute ce n'est pas la peine ya rozong sera toujours makanisi na mutu wana ba mama il faut to longola yango ya wana na zo beta li susu sete omoni bazolo ba ba mama tozwa bizaleli na biso tozalaka na ona Congo deva ba papa ba mama tozalaka soumise soumise elobite ke oza esclave ba mama to bandai ko vivre bien na mabala so boteli ba mabala na biso ya Congo e kufara penza te. Mais botala na poto combien de ba divorce combien bambongo oyo mindele baza ko pesa biso ya bana yango te mutu e okomisa yo teti po bambongo wana soko talibia yango mutu eza ko boma ba mabale belé na poto awa ngai na ko bakaka je dirais plutôt tozala mingi responsable parce que bana ba bana yo atala mama ba bango boza boza li souté mais bana baza bana na yo vraiment faut que c'est à dire un responsable qui assume pas ses responsabilités tigana il faut vraiment assumer ma responsabilité non parce que banawana bauta li bauta dans le néant et bana bauta nzamba pesa ki bango pana yo mama la bango wana bimisi donc c'est à dire tous ala ba responsable voilà là ma continue là yango wana kaka nazo beta sete na lobi ba mama tous ala toujours na bizaleli na biso tozaka na ona Congo bizaleli wane lobite toza besclave ata mbongo eza kokweya tozala kana polele polele na ba papa ba papa to bos bino pe bozala ka polele na ba mama na ba mbongo boza ko gagner la misala tango na kati ndaku ba vérité zali boko mona libala na bino ekokendeti na suka libala na bino ekozwa CDI libala na bino ekokendeti na retraite mais soki toza ko mema ba vie ndenge toza ko memela ngo lelo mbongo e yangai okuna e kuna mona te yango na mabala na biso ezoke na ba CDD oyebi CDD yozo lo bakende na zabo na okeneti na suka lukuta po yeba ke so na libala ezo simba li soute he e komi na ngo show tozo force bo bana ko force bozo force so ezo simba soute simba soute wana la kisi ke CDD mutu ezo renya na kata mariage na bino po mutu a CDD ata balobi a travaya ka kitoko koleka bato a CDI tant que ozano na CDD ozano ka considérer intérimaire mais soko ozana CDI ata ko tozo kota no bare maladie ba olongolo musala te po ozana CDI ozana contrat yango wana to linga to zongisa ba bizaleli na biso ya kala oya ba parents na biso bizaleli na biso wana ba mama ko mema biso musika na ba mariage to kovanda na kimia
tous la na ba vérité na ba couple na biso c'est pas la peine ya ko côté sa ramo lungé ya ko bombaka oya zu ya bombi oya zo sala likelemba mama yebate mama zo sala likelemba papa yebate mais tozo kende wapi tozo la marraine pour tous ici ça oui bisi ba tunini parce que bino basi be boza ba système wana o lingo ben sa mutu mo bo en Afrique o ben sa suki ndeko suki mo na so nini mo ba li pe boza na na parler bola mbe tu moko mais yo na boule moko bo ya yebite basi ndingo na yebisa bango nini to mi bali ndingo na ova na mwasi a o boule tam so ben sa ndeko na eto mo na mo atika to nani moko boye enta mo ba li kota yebi kutu te suko mko mutu na yo ben sa wana uta out Afrique ye ben si ndeko na ye ya ko misiko a après bani note Philippe Ozara na Londres yem ta ben sa Parce que je suis un peu plus de temps. Un jour vérité robima bosko mukolo vérité robima et comme que mobali azama be to et comme que moi sona azama be yango wana na mabala na biso bande ko nanga tant que tozo yeba nzambe tant que nzamba vivaka na banda ko na biso na omona te pourquoi nga na bando bombe la mobali nanga ba secret na omona te pourquoi nga na kozala na secret na kata libala nanga on le bala bien hein na ibisi yoko passe moi dedans voilà dedans gene Marraine à tatou, marraine à prophète.